Ah, vraiment, makambo ekomika pasi vraiment. Tozongi na base, tozongi na base. Base yango eza nini? Base, base. Ah, père oyo ya biso, papa Tshisekedi, paix à son âme, hein? Avec beaucoup de respect, tomona bina Raïs akanga ye na résidence ya wana, bobengi base. Bazongisi yo na base, bakangi yo. Mais base yango ezalaka nini? Base ya Kitona, base ya Kamina ou nayebi te, Base yango, minduki nini ezalaka? Lance-roquette ezalaka kuna, ba M16 ezalaka kuna, oyo ebimaka te, ebundaka te, ebunda na nini base wana? Base oyo, tozongi na base, ifo koyoka base. Baye susu ba lance-roquette, ye beta masasi, bato bakufa, moto epela kaka na base. Base esala riposte moko te, eloko moko te esalama, rien. Base, base, base. Mais non, on est fatigué quand même. Ça fait moins 25 ans, 30 ans, masoloka ya base. Tozongi nini? Ozongi, père abimi, marche o nini, rien. Pour une fois, pour une fois, mondele mpe asepeli na bino. Vous êtes ensemble, bozongisi biso na base. Omoni makambo oyo lelo bokende. Moi, je suis pas politicien, nakipaka yango te, mais kaka tant qu'un Congolais, de loin comme de près, on peut quand même parler. Yango tozosolola. Mes amis, mes frères, mes cousins, mes grands frères, idéologie oyo tozomona yango lelo te. Mais nalobi, je pense que bapoliticien mingi bakoka kotambola so na libanda te. Bozalaka élection eleka, topona, bavote. Soki eleki ndenge Congolais azozela te, je pense que bakombo mosusu na politike oloba te. Et puis suka nango, bamosusu, bato mingi baotika biso. Il y aura des morts na bapersonnalité moko boye. Omona mpenza bokomi kokufa lokola bana mike mpo bomonaki loin te. Jalousie na bino eleka te, sentiment na bino eleka te. Ensemble bokoki kozala fort. Bokabwani, bokende na bino. Bino toliaka babara, biso oza affaire nini? Moi, j'ai mon boulot, mais pasi esalaka kaka que je suis Congolais. Mboka wana ekomérite te, eza na basituation wana. Yango namoni tosololaka kaka. Mais bino bozwa pembeni ya baprêtre na bino, bino mutu bozali pembeni na bapapa spirituel na bino ya politique, ya baprésident parti na bino. Lobi namoni secrétaire général ya UDPS na France 24, natali tete ne boye, namoni mpenza mwana na ngai. Mais lui, c'est qui? Lui, c'est qui? Natali tete na ye, alobi mwe quelques secondes comme ça, obeba 20 secondes. Bo ndenge azoloba, natali kaka ye, ngai bia Kongo mpenza ekufa. Mais à l'époque, ozomona Albert Moleka azosolola na baambassadeur États-Unis, baambassadeur ya France. Ozomona mpenza bazozwa motu na valeur po personnalité, po langage. Ozomona motu azomérite ke azala na esika wana. Bozwaki mavungu, soki otali kaka bino, ah, di botoka mayombe di loisir, loisir. Boza toujours na bachoix moko à côté, à côté, à côté, et le peuple vous regarde, hein? Ta lelo nde nakomomona bainsulte. Bon, biso oza bapartisan ya banon violence na bainsulte wana, tozalaka nango te. Mais namoni bainsulte ekozoya, bainsulte wana tokoyoka kaka yango na bavoice, tokobanda kotanga yango kaka, tokokima yango te, tokotanga yango, tokoyoka, ekoya na gauche, ekoya na droite. Mais bavérité eza na kati, bavérité ezali na kati. Po papa ti akufi, akomi président te. Tato ya yo, na respect nyonso topesaki ye, bato nyonso bayaka nsima na ye. Papa na yo akomaki premier ministre, akendaki na signature oyo bapesi, abaraki, abaraki, abaraki makambo na ye mpo asigne. Après ça, esala ye bien te na vie. Mais papa na azalaki nationaliste. Ok, mondele aboyi motu oyo akozala nationaliste ya ndenge wana. Ekomi mwa défaut, mais keba, bokeba. Retour ya makambo oyo nyonso lelo nde bozometa bravo, bozosepela na base, na base ya Kamina, ya Kitona, bozosepela. Asi bobomi prêtre na bino, papa spirituel na bino, le jeune garçon Félix. Carrière politique ne ekoma genre ekokoma mwa, po makambo nyonso ejouaka. Toza na biso pays riche, mais toza na mbongo te. Donc makambo na biso mwa mingi na mboka na biso ezalaka mwa trop kote oyo.